Sylvie yaka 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 lukeba Sylvie yaka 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 mama ye Hitler alobi nga na yo tobeta tu na planète Venus Mars pe Jupiter batata bamama bandeko batata bamama bandeko bobosana te toza bongo na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode Sylvie Mode Sylvie Mode Sylvie Mode TV officiel bo s'abonner ebele ebele mpo ngai nakoti deja ngai deja nakoti na Sylvie Mode bo s'abonner ebele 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 na kati ya Sylvie Mode TV bolanda nga bien Sylvie Mode TV baoyo baza na bozwi baoyo baza na motema baoyo balingaka bato oyo balingi des personnes vivant avec handicap mais tv na bango yango oyo ti tv na bango yango oyo chez sylvie mode tv officiel merci beaucoup. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bonsoir, bonsoir. Bambote na bino ebele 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 nga ma Sylvie Mode nayeli bino bambote ebele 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 na bami na nga nyonso baabone na nga nyonso bandeko na nga nyonso bakamarade na nga nyonso partout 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 bisika nyonso bozali lelo nayeli bino kaka sango ya mokie kaka mwa baconseil ya moke bamakambo kaka ndenge ezokendele ndenge makambo tozomona ya mwana biso ya Ruth Misamu bandeko na nga toboyi te makambo ya Ruth ekolekela nga kaka boye te motema mpasi mposa ya koloba mais nazozanga moyen nini na kolobela yango naye kaka koloba na bandeko oyo nyonso oyo baopekisa te oyo te abala te oyo te mobali aza mokolo mobali aza na 5 bana o oh. na biso biso mobali aza na 5 bana ke akobala soki soki bayokani soki bayokani na bango bakobalana bino boyebi histoire ya ndata nsango te ndata nsango eza jeune fille boyebi histoire wana te ntango tozalaki na classe tobanda ozwa yango ndata nsango ezalaki na mboka moko boye na se bandeko mosusu bayebi lisolo ya ndata nsango te ezalaki na mboka moko boye papa moko azalaki chef du village azalaki na mwasi nobi kaka na kala soki so obali na mboka donc okomi asumi donc mobali soki alobi kaka longola lutu olongola soki alobi lala kuna longola bilamba otandi boyebi histoire wana bien bato ba chef du village ozala na basi meme 10 papa azalaki na basi ebele na kati ya mboka azalaki na basi ebele meme 7 soki 5 abanda kotonda te toujours abandaki kobala na mboka wana ezalaki na papa moko azalaki na mwasi na ye na mwana kaka moko abotaki mwana wana azalaki mwana mwasi mwana kaka moko azalaki mwana mwasi papa wana abala abalasi akomi mokolo akomi mpe fatigue aye komona mwana bato ya mwasi azokola kitoko aye kodimbilelaka mwa mwana wana moke mama ya mwana wana aye koboya alobi kete papa akomolinga mwana na ngai mobali na ye mpe kutu papa wana chef du village wana aye koyebisa papa ya mwasi wana ya famille wana amonaka mwana bato ya moke ya moke alingaka bala ayebisi bango ayebisi bango ke ngai nalingi ayebisi papa wana ke ngai nabala mwana na yo papa wana atali baintere atali aza mokonzi ya mboka moyen aboya eza te asali nini andimi mama wana ke oyo abotaki mwana wana jeune fille wana akoti na chambre na mwana na ye abisi mwana ekolinga te ngai nalingi libala wana te papa wana aza mokolo ndeni ka naloba lisolo mpo na Ruth Misambo eh? oui eza mwa conseil moke kaka kolinga te papa mama mpenza alingaki te papa alobi ke fo bala ye kaka bon talaka na ntango ya kala soki papa alobi likambo na ye donc yo mwana kutu oza na eloko ya koloba te okosala nini okondima kaka ndenge papa alobi libala elekaka te baye kobalana babalani bazwi mpe mwasi wana soki quantième femme batie na ndako ya libala sikoyo basala ezalaki ndeni papa wana ake soki bilanga chef du village soki akende bilanga soki mpe mosala na era kala mingimingi kaka babilanga. Soki akendeki bilanga na ye, mama wana ya boyaki mwana na ye abala chef du village wana, abengi mwana na ye, abi yaya yaka. Mwana ake na ndako, abi ndenge eza boye, soki mobali na ye abimi ake na bilanga, sala boye, zwa biloko, lamba, zwa mungwa, zwa mungwa nyonso kotisa na biloko, balwa balwa balwa. Ntango akoya, soki alie kaka mungwa wana ebele. Bandeko boyoka, eh? Boyoka bien makambo. Soki omoni kaka mungwa wana mpenza, ko tia mungwa ebele na kati ya biloko, balola balola balola. Ntango akoya kaka, soki ale, akoboya. Eh, mama ya solo, eh, mwana mpe bakolinga na ye ye te. Mama ake na ye, mwana atikali, ake mpe kuna, alambi mpe, azwi mpe ndunda. Talaka ndunda, soki eleki mungwa, ndunda alambi ndunda kutu baloba ndunda mpo balobi ezali ndunda, soki ezala biloko ya matiti na kala, mpo bakotanga yango na balivre ya histoire. Azwi ndunda, alekisi yango mpenza mungwa. Donc azwi mpenza mungwa mpo yoba bamungwa na biso ya mboka, bamungwa baya minene minene, bikaka kala wana minene. Azwi mungwa nyonso, akotela biloko, abaloli, alambi bi, alambi fufu, azwi mpe biloko, atie na mesa. Pokwa mpe talo ye, pardon, papa awuti bilanga, papa ayaka te, aye. Mwasi mpe aservi kopo ya mai, azwi ndunda, alambi bule ya fufu, bafufu ya mboka bobika batuta yango na lipoka mpo bosali lokola kwanga ye, batie na mesa. Papa batisani, batie. Papa azwi biloko, azobandi kolia, baservir, azwi biloko, atie na sani. Ntango atie kaka biloko na monoko, abi: "Mwasi na ngai, olambi kitoko, olambi kitoko. Ngai nalingaka biloko boye." Eh, ngai natoka mama mpenza alakisa kolamba. Mwasi azoboya, mais mobali ntango ale biloko, mwana wana ake na ntongo ba: "Mama, mama, mama, papa ngo ale biloko na ngai, alobi biloko eza kitoko, alobi akoboya ngai, akoboya ngai te." Ezali oye kutu makambo akoboya ezalaki te. "Mama alobi kutu alingi nga mingi, alingi nga mingi, abi biloko na ngai eza kitoko, nalambaka kitoko." Abi: "Eh, alobi nini? Olambaka kitoko?" Excuse nga, esaki ekati. Ayebi nini? "Olambaka kitoko." Eh, mwana bandi kolela: "E mama, alobi nga nalambaka kitoko." E eh, boye, eh, abandi kolela. Mama alobi: "Kolela, kolela te, mwana nga, kolela te, zela turo mpenza akoboya yo. Yaka nalakisa yo." Mama alakisa, alobi: "Yaka." Abi soki okeye, ntango ye akendaka bilanga, zwa mafuta mbila. Moni mafuta mbila, soki otala mafuta mbila oyo bamboka wana, oyo bakamolaka mpenza, oyo basalaka mpenza ya naturel mpenza wana, oyo bazotokisi, bazokobalola boye mpenza, basalaka mpenza mafuta mbila wana, ezalaka mafuta moko, donc ezalaka huile, mais mafuta mbila. Bazwi mafuta, mama na ye apesi ye, abizwa mafuta. Azwi mafuta wana, ake, abi: "Pakola yango na badraps, pakola yango na mur, pakola yango partout, okomona. Pakola, pakola, pakola yango, okomona ndenge ye aoboya yo na badraps, ndako, na bacuisine, na surtout na mbeto ya kolala. Pakola bamurs, pakola partout, pakola." Eh, mwana, mama ya solo akoboyanga o, kende kaka kopakola wango. Asali mpe bon. Papa bato akei, abandi kopakola, apakoli bamurs nyonso, apakoli mafuta, apakola koto oyo, apakoli, azonga boye, apakoli. Mobali akendeki bilanga, ayaka te, aye. Ntango akotika na porte ya ndako, o akomona o bon, apakoli couleur kitoko kitoko boye, nani akota na kati ya ndako? Donc akoti, amoni badraps nyonso bapakoli, pakoli, pakoli yango mafuta. Ayebisi mwasi: "Eh, nga mpe nalinga mwasi ya boye, mayele boye, opakoli pakoli." Donc ye mpa na ya moni yango ya décoration. Donc asepeli na mafuta wana oyo, makambo nyonso oyo fille wana azosala, ye asepeli nango. Donc ndenge kolobaki, donc soki moto alingi mwasi na ye, soki mpenza alingi na motema moko, lokola aza mwana moke, akoencadrer ye kaka. Mpo ntango amonaki bongo, apakoli mafuta, aleli, akepa mama babi: "Ah, nazangi eloko ya kosala. Mwana, kende kaka, kende ovanda na libala." Mais bato nyonso ya mboka batelemelaki, bato nyonso ya quartier batelemelaki, bato nyonso nyonso balingaki susu te. Balobi ke te, toboyi, toboyi, toboyi mwana kobala chef du village. Mama banda kolakisaka mayele moko ke eza ke aboya ye. Bon, mwana mpe akomaki kosala yango, akomaki mpe kosala, mais aboyaki te, alingaki ye kaka. Kutu wana kutu mwana, mais sukasuka alingaki bongo. Sikoyo oyo bato balingani ke oyo biso tozotelemela na mokili, toloba ke babalana te, bakoki kobalana te, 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 te. Eza mpasi kopesa bango conseil kaka ndeni bakovandela, mpo soki moto alingi mobali na ye, asupir yango na bana, mobali mpe alinga bango, mpo ekozala mpenza aire moko ke wi na ye mobali baza na mobali, wi bana mpe baobenga. Donc nyonso wana bana kosupporte, mpo bana wana baza na papa na bango. Donc nyonso wana asupporte yango. Donc toli kaka topesi. Donc soki bato balingani, donc totika bango balingana na bango, topesa bango conseil kaka te. Rite yo oko oza na mwana moke, nano obali te, nano oboti te, tala ndenge bana ovanda na moto ya 5 bana. Yebaka ke babanda kobenga ye ere mosusu bolali, babanda kobenga papa, toza boye, tozangi bakaye, tokosala boye. Donc yo mpe obanda kosunga mpe bana wana 5e, mpo mobali wana mpe aza mayele. Rite mpenza aza mpe na moto akobundele mpe ya makasi makasi te lokola mobali, mpo mobali, soki oza na mobali ya malamu, seke ata bato baye mpo baderange na kati ya biloko ya mama na yo to na biloko ya bandeko, mobali soki aza mobali moko malamu, abanda obundela ye mpe, mpo aza mobali moko mayele, ata aza manager na ye. Donc ayebi pourquoi ye Rite, bayebi pourquoi alingi mobali wana. Donc eza likambo moko. Donc totika bango basala vie na bango, topesa bango kaka baconseil lokola bato se balingani, balingani kaka. Totala nano mabe te, topesa bango nano chance, totala makambo, mpo likambo mpe oyo se elobami boye, epesi bango mpe barete nde baza mpe ba e te. Donc ndenge eza, ah, faut tovanda na mayele, il faut toyeba ndenge nini takozalela, mpo soki tosali ka mwa erreur, seke ndenge eza boye, seke mokili soki kotelemela biso, mpo déjà kutu toza kutuki fiançailles ya pamba, bato baboyi batele bongo. Sikoyo soki tosali likambo mabe, bakotelemela biso. Donc dans le sens ke, donc faut topesa bango kaka toli. Donc en tout cas, bandeko na nga, donc likambo nazalaki kaka naloba, likambo wana kaka ya Rite, yango nazalaki nango na besoin nameya kopesa mwa conseil. Topesa bango chance, totika bango babalana na bango, totala bazokende wapi. Banda mpe makambo wana mpe eleki, ata moko te oyo bapesa mission na bango mibale ke te, ngai nalingi mobali na ngai, tokobalana, ke ngai mpe nalingi boye. En tout cas, ata moko aye te. Tozoyoka kaka makambo nyonso oyo biso nyonso toloba: oyo tata mwasi, oyo ngai mama leke, oyo kota papa ya Rite, baoyo nyonso wana bazobima. Ndeko mpenza solosolo toyebi te nana abimi mpenza te, na toyoki te. Donc yango elingi koloba, donc topesa bango chance, totika bango babalana na bango. Babolingo ezalaka nango kaka bongo. Kutu makambo yango namoni kutu esila mwa moke, mpo na kala ezalaka mpenza bongo. Mona mpenza ke papa mokolo mona bali mpenza bo bamizilima, Bamizilima bango babala ndenge nini? Omona mwana fa abala kaka mokolo, mona foke eluka mwana mpenza oyo aza moseka, mwana oyo mpenza oyo aza vierge. Omona ye mokolo kaka alingi kaka mwana wana, mpo kaka ye moko. Nayebaka te so bayebaka secret nini wana, nayebaka te. Omoni babombi mpenza mwana wana, mwana baadopte da mwana wana. Oh, mwana wana moto akobala eke ngana. Omona mobali mokolo, basi bapona mwana moko aza na 12 ans, bazozela pusa na pusa na pusa na tia akoma na baage moko, amona 18 aka pamba, ale bapointe kaka mpo bakende komona makambo nyonso, bakende kofongola eki moseka. Donc eza nango na bato ebele. Donc tokamwa yango te, tokamwa yango te. Donc ezalaka bongo, c'est ça. Donc nayeka mpona loba mwa moke masolo nazalaki nango moke, nalobela yango wana. Donc mwa conseil kaka, mpo ekoleka biso mpe boye te, mpo ezolekela biso kaka boye, elekela biso po tolobela te. E toloba ata mwa moke, topesa mpe mwa conseil, mpo tope mpa bahistoire mpe ya kala, tokoka mpe kobeta baexemple wana, mpo esala mpe mwa bien, mpo bato mpe bayoka ke e te, yoka likambo boye, tala a ata ndenge basalaki, tala a nde balobaki. Ta mosusu mpe conseil oyo bandeko ya Rite bakoyoka yango. Ye moko Rite Misamu, soki oyoki lisolo oyo, yeba kozwa un plus na kati ya lisolo oyo. Donc yeba kovanda, yeba kozala ndenge nini, ata bato nde balobi lobi, edécourage yo te. Donc ezala mpenza toujours calme, ezala malamu na libala na yo. Conseil kanga na peso yango wana. Donc yeba kotosa mobali, mobali toyeba kobatela mwasi na yo. Yokisa bato soni oyo baza bacontre bango nyonso, bayoka soni. En tout cas, bovanda, bovanda bolingo ya Nzambe, botiaka Nzambe na bino liboso toujours, makambo nyonso ezala na Nzambe. En tout cas, eloko nazalaki nango tosola yango wana. Napesi bino ba bye bye. C'est Mama Sylvie Mode. Sivi yaka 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 Sivi, nga natonya wana posa bolingo. Bamerike balobi nga no tobeta tour na planète Venus, Mars mpe Jupiter. Ousmane e. Bamama, batata, bandeko, bana, mikolo mpe baleki, boyeba ke toza na site ya sika, toza na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel. Bobukana te, boya ebele. Nga deja nasi na s'abonner, boya ebele, bobukana te. Tosengi bato basabone, basabone, basabone ya mingi na kati ya Sylvie Mode TV officiel. Alors bato baza na motema ya kosalisa bato, balingaka bato, bato balela bato, vraiment bobosana te. Soki boza na mitema ya kosalisa, boza na envie ya kosalisa bato, de personnes vivant avec handicap, mais télévision na bango yango oyo, Sylvie Mode TV officiel, télévision na bango yango oyo. Alors ngai mpo na lelo nasuki kaka boye. Sylvie TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel, Sylvie Mode TV officiel. Bosabonner ebele. Ciao.